Et voilà, I'm back. This is your man Elom Signature. I know for sure you are here for the first time, but soki oza mpona mbala liboso, do not hesitate ya kos'abonner na chaîne na biso, subscribe na chaîne, ekosala plaisir à toi. Tokopartage bamama moko ya kitoko. Bafeti yango eza koya, ndenge kaka tolobaka, babonane ekomi pembeni, tozongisa matondo epai ya Nkolo. Merci na vertutu bapesi biso baforce, ezosala biso kitoko. Message eza kaka moko, bino moko boyebi, toza kozela événement monene oyo toza koloba U Arena, Ovo Arena e ING Arena. Baarena mibale déjà eleki na le bon. Biso nyonso tozalaki présent. Ndenge nini masolo esalami, ambiance ezalaki agogo. Etikali kaka arena oyo ya Bruxelles mpo masolo esila, bana mai bakende kosala makambo na nzela ya Abidjan, mpo babi mpe eza kozela bango. Mais ndenge masolo eza kokende, nayebisa bino, non, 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 bato ebele bazocomprendre te pourquoi bakende Mpiana baza kosilika. Ngai na comprendre sikoyo, mpo soki natali petit Fally, makambo azosala na Paris, yango ezopesa bakene Mpiana kanda. Bazotala ke ah, mwana oyo vraiment azalaki kaka mwana bwende oyo tobandaki konégliger, mpo na miniti oyo Kene Mpiana na petit Fally, petit Fally aleki ye na succès. Ezopesa mpasi. Kene Mpiana, ayi, Kene Mpiana akomi ntsongi, akomi ndoki, kata ye maseke. Yango balobaki ndoki, ata apikoli maseke, ata abombi maseke, bakoyeba ye na bizaleli. Bizaleli ya Nkene Mpiana ebimi na mpwasa. Donc mawa trop quoi, toleli, naza kolela, ndeko akomi ndoki. Bon, esala rien. Côté mosusu, masolo ndenge eza okende, bino moko bomoni, producteur ya concert ya Fally ou bien baorganisateur ya concert ya Fally baza kosepela ndenge nini organisation na bango eza kitoko. Baza korassurer bato ke concert ekozala vraiment kitoko, boya, bokosepela agogo, boya, bokosala fête ensemble. E toza koinviter bato nyonso oyo bazali na besoin ya kosepela le jour là, boya, kozanga te mpo esala kitoko. Na côté mosusu, ndenge tolobaka kaka, miziki ezalaka bale te, miziki ezali miziki, miziki ezali guerre te, miziki eza miziki. Soki oyebi miziki, ekozala toujours tokos. Bo la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une façon agréable à l'oreille. Mpo nzembo na yo eyemba kitoko, ebina bato, il faut lamba yango kitoko. Totali mei de makambo ezosala, nayebisi, oza na idée te, mpo na miniti oyo motu nyonso, artiste nyonso oyo akoyemba Mayday na concert na ye akosala succès. Tala petit Fally. Petit Fally, lelo tokoki kolobaki petit Fally aza kolia même Ferre na succès, petit Fally aza kolia Héritier na succès, petit Fally aza kolia baleader ebele na succès kaka na banzembo ya Fally. Ye kutu angani Fally te. Bon, sikoyo soki totiele mutu ye moko, seke makambo eza grave. Nde omoni pai na comprendre ke ah, c'est pourquoi bato ebele bazosilika na bavisa oyo Fally apesi bato, mpo bato ebele base retrouve. Il faut qu'on se dise la vérité, vérité kotikala vérité. Vraiment, wana ezalaki rubrique ya moke na botikala bovivre ndenge nini petit Fally asali makambo na kati ya Paris. Bato basepeli, bato baza kosepela. Non, nalobi, mais non, mais non, mais non, ça c'est du wow. Petit Fally, vraiment courage à toi. Petit na biso aza kosala makambo na kati ya Paris oyo bamikolo mosusu bakoka kosala te, neti bandeko na biso baFerre. Bon, toyebi mokolo Ferre akoya kobeta te, ntango mosusu na 2025 ou bien na 2024, mais pour le moment 2023 toza koclôturer déjà. Petit Fally abeti ya Arena, tala ye wana na baclub ya Paris, azosala succès, azokolia déjà mwa ndambu ndambu. Boyekola ye likunia te, mpo bino bacongolais bozalaka ndenge mwana bandi kolia mwa mbongo boye, ah, bolingi bosalela ye bakabale, bokosalela ye balikopa, bokolukela bokweyisa ye. Donc toyebi ndenge bozalaka. Donc na miniti oyo tozokebisa bantsongi nyonso, bato ya bambeli ya mino mibale baliaka bakote ebele, eh? Tozokebisa bino, botika petit Fally avivre, asala ta na ye. Azali respect, petit moko atosi makambo mpe makambo etosi ye. Ndenge kaka masolo ezokende, depuis petit awuta bwende ti mokolo ya lelo, adekona te. Bato ebele batanta ye na nzela ya micro mpo aloba mabe, mais azalaka sage ti lelo. Tala ye wana azobuka bafruit na ye, azosepela na kati ya Paris. Ici c'est Paris. Petit Fally akomi koloba anglais. Bato mosusu balobi petit oyo. Aza mystique, non, azosala bato esengo trop, eh. Donc wana eza le vieux père wana. Napesi bino basango, mais nazotikela bino mwa bavideo, botala ndenge nini masolo ekei, ndenge nini producteur azosepela, ndenge nini producteur ya Fally, baorganisateur ya Fally bazoyebisa bato ke assurance na côté sécurité ezali carré. Donc ing, donc bientôt là tozali ensemble. Tokos à suivre ici chez les vieux pères. Soki osepeli na rubrique moke oyo tosali, okommente, tia mwa commentaire, esalaka toujours tokos, pesa biso mwa courage. Oyebi, toza toujours ensemble na ndenge mabe te, toujours dans les bons. Tokos à suivre, bye bye. Ah maman, babana, ma vie toujours compliquée. Molimo nani atika nzoto na nga na defo, mwana musa nozonga. Bonsoir Paris, I am too close. You speak kind of funny. Thank you, merci Paris. Alors pour le concert de Fally Ipupa, venez sans problème, la sécurité sera assurée. Nous sommes tous là pour faire une énorme fête à Bruxelles avec toute la diaspora congolaise et tous ceux qui aiment la rumba.